Parce que dans l'an 2002, Nakine, avant Nayami Kili, la main nos meilleurs animateurs na Congo. Bah tout au bino voyez biwana, bah nous affronter Congo. Mais naya na katika tina bangwa na pasula bangwa na lati bangwa qui mufkolo. Neti na wenge ya fe na sunzone, bah boire en oko imiko. Créateur nongo elanga. Tiganolo babouis artiste pardon c'est là. D'ailleurs expliquez. Est-ce que vous avez un besoin ou pas? Nombo les a crié bibembe. Ils ont crié à Congo, ba maman ba les langues mutuso akufi. Anombolo, ekia ya kimenye. Anombolo, amononzi ngamene mokwe. Ngana egana bakisi, amwana mama ndombolo. Ayakana na libanda. Sobiso sisi répétition. Après bango ba yego répéter. Tant ba oyoka bongo. Après si mamikolo, te kaka ndombolo e, ndombolo ndombolo ba. Tellement ka luchi na nga banga na ngatela lubanga ba komo tutu ka luchi. Est-ce que nenga bokela yo ah mama na ndungu nzatu kini na ndungu babine la pilipili te telma yo ka kyo mone lo ya mkimu yibi so yo kyo ngo biente olingo boka ola deso o tutu ka luji number 1 number 1 ya bato bazala sikona kini ngati artiste tutu ka luji a confirmer na ba epoko yo zo lobana man na epoko na bino seri wana bandombolo bazako yiba yango. Azo confirmé nata amoko boyoyibi ba créer ba tozo comprendre tozo confirmé na bandenge na yo donc ba biso peso tozo ekana na orchestre na bango wana bulinga bomuna ba TikTok ya baneko kende ba nganga moko obye ngulu se manganga moko za makala kuna kota makala ngunza bana ngunza ba ebye ngulu ya banoke ba kote kuna aya repertoire ligi jo ayoka mesire akiana ona wenge. Et nous sommes à Mesire. Je ne sais solo on a Bilaye. Vous comprenez? Babilaye, il faut féliciter Babilaye. Vous comprenez? Baba animateur, il faut trop en boca. Donc, il faut que nous nous sommes en train de faire des choses. Vous comprenez? Nous sommes en train de faire des félicitations. Et puis, Bill a félicité à Boga Krinanga. Ngala boga atabo fingi chancelier boko futa mande mabila boga maketo jaye mabe ngapela boga ndinkobolo ndi.